Vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV, qualité personnelle. Pour s'abonner massivement. Power Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Power Base Car, location de grand luxe à des prix concurrentiels. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Faites confiance aux professionnels. Power Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Contactez vite Power Base Car. Avec l'avènement de Power Base Car, fini les tracasseries habituelles. Pour les transports des délégations spéciales, transports familiales et autres transports privés, la solution c'est Power Base Car. Power Base Car, c'est la solution pour vos déplacements en express. Contact 00243 85 15 15 000 ou 00243 82 23 86 668. www.powerbase-6car ou bien contact@powerbase-6car.com. Faites confiance aux professionnels. Choisissez les meilleurs. Power Base Car. Congo Cool TV. Mbotile bino bandeko balanti abe mission na bino le kabongo na Congo Cool TV abe mission vraiment beau sepela nango makasi o se présentaka pas moko abino Charlie Chupamba, autrement dit la Marcelo 3 matchs et penda beta quoi balobi lelo vraiment neli bino li solo mo boy c'est un peu triste ozo ça vraiment pas si parce que babi to reçoit vraiment tant robeta li solo ngo mais sans plus tarder nazo passer on présenter bandeko nga na bango na plateau avant que na banda li solo nanga. Bonjour maman, soko se présenter ba ba yebi te ba yebo. Ouais, bonjour, na pesi bonjour na ba onyo so ba yebi nga na ba yebi nga te nga kombo nga Noura Lambo. OK, maman Noura Lambo, maman Noura nani? Naza actrice na groupe Lis Boy Fondation. Yeah. Merci beaucoup maman Noura Lambo, actrice à groupe Lis Boy Fondation, maman Noura Lambo. Bongo to présenter papa biso, bonjour papa. Bonjour maman Charlie. OK, soko se présenter ba yebi te ba yebo. Ah OK, là c'est vraiment pour la question na yo. Je réponds au nom de William Nazali, artiste, comédien au sein du groupe Les Étoiles de Bobo. Je salue mon président à passant. Président Bobo, Mbotebele, papa l'a dit, Sobe, Mbotebele, si Kozali. En tout cas, histoire na biso, les lois, ça vraiment pas si. On découvre moko et moi, Sinda Betelingango. En tout cas, vraiment, ça n'a pas si on a n'inga qui le lot, ça l'ango moi de bas entre Binomi Balé. Et ça, l'histoire, et ça, boé. Et ça, une jeune fille moko. Azaki na mobile ni basaki vraiment qui chéri bon vivre quand des akabolingo bango mi balé après mobile azaki tellement ko souffrir dans salate moi si place dans sambela ezaki na maman député moko azoluka chauffeur ba blobiango église moi si ayokaki abi yesi pasteur que non mobile na za chauffeur celle qui est pasteur abi ça va yaka na mobile et puis na mobile pas komi ko sala donc mobile ko ça pas maman député et ko sala ke mobile ici moi si na sina reconnaissance ndongo pesinga msala non se retrouver tikato ça à mariage ba sali mariage religieux après ba boti moi na banga liboso zema moi mbale et comme il na 3 mois jour musu bala muki na tongo boye mobile ibisi moi si ke en tout cas je suis désolé yo yebisao basi musu na vie ya batu bazaka ba pont ndeti yo vraiment ozala pompo nanga pour que non na se retrouver ngande na sa boye na quitter ndako soko moni ki ovanda na ndako kaka yo po ndako ya na bando ofanda zaki ndako cadeau au mama député na pesa bona mariage abiso ko moni ki ovanda na ndako kayo so moni ki olembi okangi blono senini okepa abino pongo na vivre suna yo te na ki vivre na ngana mama député wana
donc mobali asundola mwasi na zemi à 3 mois donc atiki mwasi ka bongo donc ndeko mwasi vraiment na minute onde to lo baboye aza na hôpital donc tension na zemi to ebité soki tokolo ba nini yango na meka que on peut vraiment na ya vraiment na meka non ko betali solo mukie na bino et maman Nora quand ayo vraiment na ebi tokolo ba nini pona ba ndeko na biso mibali ndeko mobalo ne loko asali. Donc ça on comprendre bien moi si mutaela ki mobali copie ya mutuka ya maman pasteur na bango ya maman député kasambela l'église azali ko luka chauffeur ya yeli mobali copie mobali tanga zu copie wana akomi bien bakomi ko bimana maman député wana oh Seigneur des anges mibali eza pasi nga vraiment likama mibali en tout cas na ebité pona ngano rande na vandi boni na milobelaka na loba na za femme seule na boti mwana nande na bébé fata na nga wana na vai na nga na bokola mwana nga parce que ba choka mibali eleki na ebité mibali choc eleki na comprendre te za nini eza vraiment nini muninga vraiment asali eloko modèle wana te mobali na nga te mazo souffrir le quoi moi eloko mo bozo tchomo bo ebimi koto yo na brancher mobali na poto za bien na mwana so mais tel eloko beti muninga en tout cas na ebité na mekano suko raisonner non pour na mobali wana eloko asali. Merci beaucoup maman Nora vraiment na intervention na yo na ebité papa William intervention no vraiment eza nini na lisolo oyo. OK maman Charlie pour la question. Premièrement tu peux ça directement faute dans mon balité. Est-ce que tant où le jeune a questionné la fille bakuta naki alinga ki na bolingo vraiment ya solo to azalaki moi si oya vina parce que tout le monde a kango ce qui moi si oyo lingi aza moi si ya vina ote et soit karabo to mobali non pas William toi il est ton moi si bazui temps ya kovanda ki chéri. Moi ça y est le cop après le bakaza baza moi ça vina été maman Charlie likamo ndenge komi trop pe ça peut faute là mususu na moi c'est est-ce que moi si vraiment malgré bola moi asali ni pas molami ni obani oui asali ni bolamu asungi apesi musala est-ce que azaki na problème mon côté asala mobile au mobile a foutie boy ce que c'est un problème mon côté mobile na abomba na motema na ye alukaka tant mon côté oyo akobimisa yango asali boy. William, je crois bien que maman Nora toujours continuer de bien expliquer. Moi, ça la mobile et le côté. Bafanda bien vraiment na bolingo na bango. Moi si elo kamala moi sala ki azu mobile ya PC musala. Après mobile nda eko sala bonne bité maman Nora nebito papa William olo basoko. Papa William encore lo ndengwa na te. Omoni eloko za mibale leza ki lokoso na kwa envie. Tema zo mona muninga na mwa car, na muninga ti bodi ba jina bien tika nga pe na kende. Mais ebite ke moi si na ye, mama mwana na ye wana sala ke eloko na po nini? Po sunga bango tango bando fute mbongo esika ya akeko sala wana esunga bango na vi na moi si na ye bazala bien. Mais ki lokoso ndem tezo bango yo moni ba mibali lelo bazo kufa po nini ko ba vie apprécier. Et puis si kake yo na maman député wana esika ke akeko luka nini ya monde bazo kufa bazo umila te bazo kufa ka boloko basoso kwa nini vie apprécier Baba Dora le bimbali bazo kufa oui ngala en tout cas na habité sona lo bani papa William parce que na minute la fille aza esika do maman député esika moko na mobile fille aza na hôpital libisango ko ata na ndeko souci mwana na mwasité o ayoki pasi na yo mobile to cha exemple yo mobile ozaki ne lo côté apesi yo vraiment vie apesi vie et puis on dit ko sundele boy kaka na lo côté polo bakiye aza pompo na yo est-ce que ça OK lisu na ko loba eza faute pe ya maman honorable wana parce que la fille ndenge expliquer biso muta ayena mobali et pas maman honorable wana eza mwasi maman honorable yebi ke la fille aza mariée yo tongo yebi ke moto oyo bosola kanai abala ayeli yo mutu moko boye asala pa na yo okokini kosala biloko wana te parce que soki ayebaki vraiment nzambe mama wana anga sala biloko abongo te anga na souci ya bo mama je ne pense même pas que la fille na mama na ni ba âge moko te ata soki na ndenge ki mama ala mama na yete ata
grande sœur na ye yo yaya moi si leki na yo olingo sale bon. Je ne pense même pas que leki ya ye moko anga sale bon. Mais ici quand on a olobi que la fille attend dans l'hôpital et ça linga passe parce que la fille a banné ko penser non je mususu bakoma bongo o ngana ko loba chenga swana na bi ki émission ezotama partout ameka un peu ko zonga monter masima parce que moi na wana azama kila na ye habité lobby soki yimto sunga ye na place wana ameka un peu ko zonga monter masima abimisa bango na hôpital azope soin mwana. Merci beaucoup na papa William azongi kana biso mama Nora soko ko lo basuni ni bona o papa William nga kolo bakabo na usenga na maman honorable yo maman honorable te mama luka mibali na bino ba honorable tika mobali ya batu aza mobali ya batu tongo muninga yaki na te osunga bango bino bosunga batu te bino ne bobaka bosalisa biso to bima ba député po to kosunga bino bosunga batu siko souci ya mwana mwasi wana waza na hôpital na mwana vraiment yozui mobali na epé en plus comme va ndako moko vandi pe kimia ola pe pongi maman honorable nzambe na likolo azomona zongisela mwa mwasi mobali na ye luka yokata wana zata na souci wana ya kosunga mwa mwasi na zongisele mobali na ye po sunga mwasi na ye na mwana esika za na hôpital en tout cas na souci wana. OK, merci beaucoup bandeko balandi to que intervention bandeko na biso bazaki vraiment temps ya ko s'exprimer et ya ko s'expliquer moi un peu moké na moi lisolo au vraiment to betaki ezosala pasi pona bandeko na biso mibali en tout cas bandeko na biso boye baka bozaka quand même reconnaissant na mwasi na yo parce que mwasi vraiment à 8 ans yo zalana yo à 8 ans yo ka souci na yo à 8 ans vraiment que non atalite mobile nanga azana pasi mobile nanga azana lo côté mais à 8 quand même andimi bozala kaka bongo nde bozali ya na suka faut pesa e popo faut se retrouver faut bolam pesa na ozongi sele bolam mutazwelo musala apo benge pont aza pompo na yo non là vraiment je suis pas d'accord pour na bino mibali ezala kanini maman o azui pe loko bosani maman ndonga maman n'a pas député bazam âge mon côté azam kolo ya mobali eloko pe na zo boya bazala ka mikolo bango mikolo ma député zo mukolo te mama luka mobali opena za ya âge na yo bovanda na ye mwa bato amuki aza na yeba ki foza ka mwa amuki po bango baza bongo bango nde bazongisa so ba jeune non mama luka mobali âge na mibala ba âge na mbe bazongisa mbe ka ba jeune mama tika mobali ya bato en tout cas s'il vous plaît tika ye penda zongisela mwa mwasa bato mobali na ye nzambe na likola zo mona justice ezali mama. OK, merci beaucoup, merci vraiment, merci bandeko balandi. Papa William ulobasuni ne loko na bakisi ke moi ça za mukolo mobale lo ni esa bino bolanda kami basa mikolo ça rambongo. Merci. Donc là tout nous entre monsieur na femme moi honorable ezali nani abaneki ko déranger moninga. Ebité wana eza mobala ebisika mwasi ke non aza pompo na ye to ebité soki nani déranger. OK. Oyo ngai vraiment na ko loba maman honorable. Mibali baza ebele. Puis en plus la fille alingaka mobali na ye pour so alinga ki epete ngaka zule musala pa na yo te. S'occuper yo na iboyeba na kité et on peut au mona jeune garçon wana te. Et là on a conseiller vraiment maman honorable wana ameka un peu kotika mobali ya bato parce que âge na yena âge ya les jeunes ça vraiment kokokana te oui c'est que na loba c'est un peu ça. OK, merci beaucoup bandeko landi to komi vraiment na suka émission na biso na ebité maman Nora moi mot de la fin moi de mabanga et ça la bien en tout cas wani ratarate atara to vivre nango na pesi bambote na ngai à ma tantine chérie elle est na lambwa moi ça pembe Lili Alambo na bosani te petit nanga Aristote bolamba motema ya Christiane bébé bambote na bisika bozali petit nanga Fidéline bambote na bino ya. OK, merci beaucoup papa William mot de la fin moi 2 personnes moi 3 personnes. OK na sepeli vraiment na émission oyo émission moko eye pona côté ya biso mutu musula na problème moko boye et kokani pena problème à travers émission oyo de Konabiso Charlie actrice et au Songaye na pesi mbote vraiment na purvie nanga depuis Paris Benankos
moninga ya Zebris Zapata na pesi ba mbote belé bisika zali na pesi mbote na purvie na ngai Nick bisika zali ba mbote belé famille Dimba mobimba mbote famille Piangu mobimba mbote na pesi Junior Alik motema ya Mado Chimbolela mbote bisika zali bolanda vraiment émission oyo bo s'abonner massivement à la chaîne au bozala jamais déci bozala ba sujet ya malamu ba invité ya kitoko bozala jamais déci ba mbote bisika bozali. OK, merci beaucoup bandeko balandi. En tout cas mi bongo vraiment dans suka émission na biso na pena sans plus tarder na pesi mbote na nga na boss na papa na nga papi de tiene motema mimi matondo mbote belé sikozali mbote na nga ba obalinga nga te. Je crois bien que notre okutani vraiment la prochaine émission. Ciao. Congo Cool TV. Power Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Power Base Car, location de grand luxe à des prix concurrentiels. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Faites confiance aux professionnels. Power Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Contactez vite Power Base Car. Avec l'avènement de Power Base Car, fini les tracasseries habituelles. Pour les transports des délégations spéciales, transports familiales et autres transports privés, la solution c'est Power Base Car. Power Base Car, c'est la solution pour vos déplacements en express. Contact 00243 85 15 15 000 ou 00243 82 23 86 668 www.powerbase-6car ou bien contact@powerbase-6car.com. Faites confiance aux professionnels. Choisissez les meilleurs. Power Base Car. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Congo Cool TV, vous informer c'est notre devoir. Congo Cool TV, qualité personnelle. Pour s'abonner